Heureux mariage à notre sœur Popine, monsieur Hervé. En tout cas, félicitations à eux parce que même Bible le dit, l'homme quittera et s'attachera à sa femme. Les deux deviendront une seule chair, une seule corps. Sentiment nanga pour la journal est là. Voilà. Ezali ya kitoko pe belé. Voilà. Ya esengo. Pour moi nanga moi c'est azobala. Voilà. Mobala ye honoré ye. Auto comme une étape ya civil. Voilà. Alors ezali loko moko pour nanga maman. Ba fille ya lelo. Voilà. Et surtout kaza star. Ba star mingi babala raté hein. Ouais. Et puis pas balinga kobota te. Alors yanga mwana a accepté que abala. Voilà. Et ça honneur pour la famille. Nango copine sa ba fille ko nga bine me yo olingi qui est loko yo il faut ça la ka ina mais à ça la ka ngote après ko doit diplôme d'état naé akina ko ça la gestion financière na Sporka na ville école ya INPP hein ezala ka la pigé pour passer à l'université nango na niveau gradué là peut soit licence bon ça la ki niveau gradué à ça gestion financière mais l'air à ça gestion financière à 6 du diplôme naé azongeli kama kamunaye ya théâtre pour akene ko luka liboso na niveau à 6 ans babine on continuer classe abi bina on continue habitant si ça na classe bon aye pe achiti que classe a diplôme na gradué ne azongeli yango kaka mais à part qui star na sala ça va faire na hein mais problème exact banda tu famille bote ebalisa ibala na ne panzani ya mutu mo te ah pena mama ko panzani za nango te voilà biso a ezaka libala nde to sepela na sengo popina bali to sepe bo salon maman mariée nan. Bonsoir famille Libota, bonsoir à tous. On espère que vous allez bien. Bande retour à famille Libota, biso, ma communicateur, il y a Bella Production, tout ça bien. Bella Production, ils a bien. Belle quand il a patron dans la boutique de l'écriture, pour se porter très bien. Les autres, ils sont à Bino, pour passer Bino message au Action au Bella Production, et ça, à chaque année, la zone ça orphelin qui est là. Année Oyo, ils allaient année très spéciale. Bella Production, la fondation naie, bazoni moi c'est ma moqué pour la boutique et la eu de la famille Libota opportunité à quoi arracher bénédiction n'a pas nzambe boyebi yango pe ko sunga opela ezali une manière à quoi arracher bénédiction et pas nzambe. Alors cette fois-ci charge ya opération zone orphelin qui laisse ezana mutu ya famille Libota pour ça la yango pingo biso na bino parce que ba orphelin wana nzamba tia bango na mokili ba charge yanga na yo Ozorolanda. Il y a Bisso, Nayo, na maman Bellevue et rentrée scolaire il y a 2023-2025 et Zali le 2 septembre. Et Bisso à partir il y a le 24 août, le 10 septembre date au Bisso au pour la Okemeko, et l'orphelin mon papier, bi qui peut permettre à pour ozon à Kelasi, tous autres contributions, toute participation à l'événement, tout la famille Libota. Pour les canaux TikTok, nayo, Facebook, nayo, YouTube, nayo, Instagram, nayo, les grands pas na biso pour nous passer message. On a bêté la voisin, bêté la moninga, bêté la camarade du solo. Tu as qu'à 2 semaines pour nous permettre de faire mon corps à Zonga, qui est là, n'est-ce pas, Si. Donc c'est pourquoi nous allons profiter. Famille Libota, Bamondir Bachou, Mondir Balov, Batanichou, Batanichou. I am Sissi. La demeure coaching. Bawin. Toujours nous orphelins que là, si ça sera une bonne chose, ce sera une bénédiction et on dit gloire à Dieu. Voilà. Moi, au moins, je veux, pour ça, l'appel de la communauté congolaise, l'union. Et à la famille Libota, aux à la famille Libota, ceci vous concerne. Ah oui. Kosunga, orphelin, et ça, le coup, la voilà. Et puis, vous savez quoi? Nzambe azala les sengo et moto appelle ça quand orphelin, c'est tous les sengo. Pour causer la tête que non, je dois avoir des millions ou des milliards pour participer à l'action. Même le $1 que vous avez là, c'est pour sauver une vie d'un orphelin, placement pour le gars qui est classe. C'est-à-dire que quand vous contribuez à l'action, voilà. Opération Zomissa orphelin qui est là, maintenant désormais il a déjà lancé. Tout soutenir l'orphelin, il y a une manière de soutenir au pays.
Oui, mes parents Bakenda, Batikaba, les pères et les mères. Donc, vous soutenir Bisso dans ma classe, c'est tout soutenir au bas dans la classe, c'est ça quelque chose de bon. Merci beaucoup. Tout déjà, on va la possibilité de retirer la Bisso $1, $2, $3. Cela dépend de votre possibilité. J'ai dit bien $1, $2, $10, $20, $100. L'essentiel les arts sont mis sur la classe. Voilà. Famille Libota, biso to ra concentré kana mambo sérieux. Kota likambo orphelin pour nzamba kota likambo na yo. Amen. Biso ba parents ya ba orphelin to sangisa ba force na biso ata to zanga ngo ya mukio to kuzana ngo to pesa pour to permettre que orphelin azala na avenir, azala na vie loka koma mutu na kati ya société ndenge maman belza komi lelo ndenge ba orphelin mususu to ba ko ba nini. Ndi ba biso ba orphelin o pe to ko. Voilà. Alors, on a aussi na ba contribution na bino bo mi to na bo sa ndenge na ba chaîne na biso bo mona ba numéro na biso ya téléphone na vidéo o pe ba numéro ya téléphone ezali bo contacter biso bo bengi biso soki ça fait là que là si et ozala oza déjà na ba cahier oza déjà na sac oza déjà na uniforme oza déjà na basket nyonso na bazoka chignon wala na bonbon wala biscuit mais pona oyo oza na oza libanda ya mboka olingo tinda partir à Kinshasa en cash tant que ça la bacha bon mon en boyebi ke biso ko bo mama raté to rejoindre yango bosali ba transfert yango par tap sans peu na le lengo boyebi ndenge botinda ba contribution na ba numéro ezali wana to hésiter te ya ko yamba yango so que bosali tap sans bosali ka code promo demeure pour permettre biso traçabilité za la bien na ba numéro nyonso ezali na ba réseau nyonso RTL Vodacom Orange et au permettre biso franchement to ko resunga ba orphelin oyo baza dans le besoin. Zongisa orphelin qui est là si à 2024 ils ont la charge de Yonanga, n'est-ce pas, famille Libota, ils ont la charge de Bisso. Donc rendez-vous le 10 septembre pour l'enquête. Ça veut dire que quand aussi la nana Bisso nyonso avant le 10 septembre, n'est-ce pas? Si. Ça sert en scolaire les arts. Le 2. Merci beaucoup pour votre participation à Bino parce que tu dis que vous ça la repensant balola apambo la Bino pour continuer à soutenir Bella Production surtout pour soutenir vous quand de la routine de l'écriture dans la prière pour l'action à boy oyo pour ça la communauté na ba fan na et vraiment à bientôt famille. Bye bye. Très bientôt. Vous êtes sur Top Media TV. Alors, très chers amis fidèles internautes, vous allez vraiment ébélé partout dans le monde. Vous allez biso car ngai abino tonto Arisa pour na 1000 raisons que abino que chaîne abino Top Max officiel et la chaîne moko et puis ça nous information vrai. En tout cas biso soki likambo eza to événement moko ezali to kitaka na source pour na ko za information pour na copier sabino en tout cas et ça la vraiment bien. Voilà journée à lelo et la journée moko vraiment ya esengo na zasi bozomona na simananga to za bongo na mariage civil. Il y a actrice Nabino Popine azo sala mariage civil na elelo en tout cas yango na souci wana ko informer bino biso Top Max officiel to préférer kito kita poto zo intégralité ya makamnyo surtout ninge ko s'est passé pour que to livrer bino yango voilà bon ça a toujours branché scotché na chaîne Nabino pour na kozwa ba information nyon surtout voilà ngana bino to kutani dans quelques minutes pour na kozwa moko na moko pour na interview voilà namona na ngate ibongo bolingo nazwi na pasi boye nabokisa Patrick pona nini nazwi na mbeba moko te na bolingo ye soki pona maloba bato quartier ne nabokisa mbinzo pona yoki mabe mingi na kombo na ye lokola eza bolingo deste ya motema ene baguna ngai ya love nalemba ete ingénieur Chims Denis Moulela, Paulin Kaouli Ben Willy les Gabonais, Eric Ouragan. Pourquoi bolingo nyokola kaselo komo temeli na kamingi moibi abuki porta koti na ndako ibane nyoso kasi atika papa na bandi azoba mbongo ba million atika Patrick Mbinzo ya Louinsa exilé d'amour sponsor à l'envers copinité chérie pousse ta langue vers ma bouche l'école qui taille avant que je tourne ma hanche 6 fois oh mon
sentir à bolingo balatisanga putana maîtrisa motema minga mobali ya boye Constantima Emedo Sambi Jo Kuluma Almedo yo mokolo baki nasala bolingo no liboke na kasala pokotoli olatani nemesa weti mon amour papa Solange Solia wapi yo mon bébé papa Landry na Sousa Blondel Binzo Flavie Panda Rick Ngidi exilé d'amour Christian Mila Docteur Patrick Pousse pétalangue vers ma bouche avant que je tourne en 6 fois au mon asentira bolingo balatisanga putana maîtrisa motema minga mobali ya boye Karisho Mukanda Pito Mavungu amala yoga sukali netikra après-midi n'attend les saisons de nuit na son écran maintenant la traversée Migrani boye. Parce que tu fingas, tu fingas, tu vas baliser. Siko. Et là on le baliser là, mais tout est en cérémonie. On les a. Biso bien tout le temps là, on kaka ba yo bala rabana biso. Pourquoi bolingo nyokolaka seloko motema elingaka mingi moyibi abuki porte akoti na ndako ayibane nyonso kasi atika papa na bandi azwa bambongo bamillion atika Patrick Mbinzo ya Louinsa exilé d'amour sponsor à l'envers copinité chérie pousse ta langue vers ma bouche l'école qui taille avant que je tourne ma hanche 6 fois au mon sentira bolingo honoré na batu nyonso notre sœur, notre ami, notre collègue à Bali et tokabola donc esengwana ensemble c'est-à-dire baoka mais j'ai l'impression comme si Bianca bamabala ngo donc elandana pona ndenga gidiba na mystique à fourmi avant donc gagner et si la pour mon makamutsu de bétamide c'est-à-dire heureux mariage à notre sœur Popine. Ah, le lot vraiment Popine faut le bah oui. Du bosso à parents, du bosso à l'État. Et puis n'a pourquoi tous à sous pour continuer, c'est-à-dire ouais, nous sommes arrivés ici, je crois, na Bitmoko pour souhaiter heureux mariage à notre sœur Popine, na monsieur Hervé. En tout cas, félicitations à eux parce que même Bible le bien, l'homme quittera et s'attachera à sa femme. Les deux deviendront une seule chair, une seule corps. Et je crois qu'il faut dire merci à Yahweh et puis il faut dire merci à Popine. En tout cas, il va là, il faut dire merci à Kaka. On va faire bien quand on va la vision 2024 qui est dans le ciel. 2024 qui est dans le ciel, mais biso to balaka niu. Kana niu déjà to balaka biso. Tu es à Watito à la mariage à Popine, au moins n'engue oleka. On espère qu'il oleka bien et puis ça me ça la vision. Voilà. Yangwanya. a changé couleur et il y a mutuka pour un complexe. C'est ma voiture préférée. Voilà. Oh, Master Nanga. Il n'y a pas ça énormément de parapluie. Qui est parapluie? Oui, on a aussi des fois. Parapluie parapluie Zaya. Parapluie na yo siko elle va panziti siko ezo kozonga te. Ezo de quoi? So moyen ça te. Ça t'a dit ngala pas. Cotiser quand la choix est
eza nango bato ya mokili kande baloba na bango yankaki moko oyebi wana olakelaka pesi eza beka eza biloko komibale totika bango baloba na bango epuis bamamo na bango vraiment do tokipa yango te kwa biso fo tosala mosala noko vraiment bokolekisa bafrère nanga baaple cop ezangi belair souvent le matin yende moto alamusaka nga na pongi na midi akompagnaka nga na table toli ensemble petit bien mangeant le soir amemelaka nga suffisa molanga ya champagne ekitisanga motema nazwa makanisi ya mabe te okokomi obungamu elokola pioda mbinzo nakanga motema ne prochaine obimakaka ye Kaluchi Konde Nadi Nandombasi Kuluma ya s'il vous plaît Batou du Nord na lokumu kweza tina respect Kibo mwasi boubute Patrick Toyoka na malama Penanana anta Olivier Ngonda Eme Ngonda Papicha Makendele Papesa concert Carlos Kalonji ya botama na se randu akoli na randu talaka mona soldat amona kodo donc tout à fait normalement na soldat azalaka makambo ka lokwa ba soldat quoi donc yams nini azwa tanku to yofana même ata na père na bango inanete asolo ah bah oui Alain ou la bêtise aussi là Souma donc je dans la Zouma vous avez des balais oyo et vous n'avez pas mon amour et dengami et oui on a pour na koloba Voilà, nous avons tout à l'heure que vous allez toujours branché. Tokoti ce qu'on a série, il y a une interview, tous les collègues Naïa Moussala, en tout cas, et que ça la vraiment bien. Voilà, bonjour la star. Bonjour, je suis de la famille. Ok, de la famille, ok. Sentiment ni nous en avons lelo. Sentiment lelo c'est un makasi, de kolanga bon ici à Bali. Ok. On va les honorer. Voilà. Et on toza pour nous participer, que c'est pelisa bango, que célébrer ensemble là bango c'est tout. Voilà, que célébrer ensemble là bango. En tout cas, il s'allie vraiment bien. Yo peut faire aux alara parmi membres de la famille, il y a groupe, il y a papa et l'ombe Soukari. Non, non, ça sert, il y a popine, il y a famille. Ok. Oui, je suis sa sœur. Ok. En tout cas, voilà, il s'allie vraiment très bien. Merci beaucoup pour l'attendre pour répondre. Ok, merci beaucoup. Ok, merci. Nala star, Kovo d'or. Kovo, bonjour. Mbote papa. Bonne santé. Nzamba zo batela. Voilà, Nzamba zo batela. En tout cas, merci beaucoup. L'année on dit mieux accordé ce temps pour l'interview. Tout le monde lilo na libala ya madame Popine. En fait, sentiment na wezani. Sentiment na pour famille bota to balisa kaka. Sentiment ngwana. Mais babi to balisa ka mabala eumela te pandana. Mais problème ezate banda to famille bota e balisa. La libala na ne panzani. Ya mutu mo te. Ah pena mama ko panzani za nango te. Voilà. Biso a ezaka libala nde. To se perne se mo Popine na Bali. To se bo salon maman mariée nan. Voilà. Bo salon maman mariée biso ba interview to continuer. Voilà, voilà, nous allons continuer avec tonton Kovo d'or. Voilà. Ah ouais. Tozo. Là la moko. Toza là. Bonjour maman. Bonjour maman. Bonjour. Bonne santé. Très bien. Ok, il va bongo presse maman. Toni to ba sentiment na ezani pour la journée à lelo. Sentiment nanga pour la journée à lelo. Voilà. Ezali ya kitoko pe belé. Voilà. Ya esengo. OK. Pour moi nanga moi c'est azobala. Voilà. Mobala ye honoré ye, to comme une étape ya civil. Voilà. Alors ezali loko moko pour nanga maman. Ba fille ya lelo. Voilà. Et surtout kaza star. Bastar mingi babala raté hein. Ouais. Et puis pas balinga kobota té. Alors yanga mwana a accepté que abala
et ça honneur pour la famille. Alors tout ce pays n'ango peut tout ce qu'on parle que vraiment il journée moi qui tombe pour la bisole le libota mobima. Voilà, merci beaucoup maman. Maman quand on est au évoqué le moro tout à l'heure que bah star belé pour baba surtout ya basi ça va vraiment parce que conseil nini en tant que maman au copé ça na ba tout nion surtout ba fio lelo bazo exercer même salana ndeko na biso popine conseil nini en tant que maman boboti au copé ça bango. Conseil na pia bango que mariage est une institution divine. OK. Nzamende mutu alinga libala esalama. Voilà. Alors il n'est pas dit que soko za star okobala te non. Voilà. Libala eza libota na yo bandi foyer na mbai na yo. Ki star eza musala. Voilà. Alors eza te ko pexo pona ko bala te. Voilà. Hein? Na ko pia bango conseil to ko sepelaka ke bana biso baba star baza ko balaka. E ko za estingomi pona biso ba parana bango. Maman bonjour. Maman exception kombo nani exception kombote. Comme nanga maman bonjour Véronique. Maman bete sur histoire ya moi na yo popine o lelo azo nore famille. Azaki ndenge ni kopola na ye comme on est vrai non na ye par exemple bizaki na ne pas tout le monde qui star popine. Vrai non na ye ezala kaka popine. Comme on est là popine popine Cécile Momoti. Voilà comme on a ye. Comme on est en famille pe histoire na ye kaka popine azali mwana abotami mwana ngana boti mwana nga mwasi. Alors atangi ba classe na ye. Mais tant azaki na niveau ya secondaire abana ko linga kosala loko ya bano ya mike babina bien oni ba majorette azaki ko linga yango ko binisa ba fille ko ngana bine me yo olingi ki eloko yo il faut sala ka ina mais asalaka yango te après ko do diplôme d'état na ye akina ko sala gestion financière na Sforca na ville école ya INPP ezalaka la PG bon basala université nango na niveau gradué la peut-être soit licence bon asala ki niveau gradué asala gestion financière mais l'air asali gestion financière a sili sa diplôme na ye azongeli kama kamuna ya ki théâtre po akene ko luka liboso na niveau à 6 ans babine o continuer classe abi ou na continuer habitant 6 ans na classe bon aye pe asisi que classe a diplôme na gradué ne azongeli yango kaka mais à part qui star na sala ka ça va faire na ye ça va faire na ye oh avant na mbai na ye ça va faire na ye maman s'il vous plaît toute ma copine abotama ki na hôpital nini peut-être sur le colongo zainde bon copine abotama na maman ye mongai na za ngamo infirmière maman ye alors papa na bina tika ko yoka passa au photo hôpital te ko bango no abotami na maman ye bon histoire na ye copine abotami na maman ye mon bon azaki gros bébé moko ya 3 kg 600 bon vraiment en tout cas na ndenga e kokola azaki muta ko bela mingi te vraiment azaki bien et puis de nature le bami tozana popine aza membre moko ya théâtre aza artiste et comédien à RDC alors to yeba to mona beaucoup plus pembe na mama Belvikani est-ce que on a dit que libala est-ce que ça na mama Belvikani mutazwa qui azo qui terre au conseiller aux stars aux artistes faut bala ou soit ezala na makanisi na ye ozo mona te moi idée wana ekoyeba ekokuta pas mama Belvikani donc Maman Belvi a sali groupe théâtral na ye après copine ayebanaki na me servait bien avant ça. Alors moi qui ezaki choix na ye ndenge bakutana mobali na ye malgré pona babala na ezaki ko sa mo manœuvre mais ezaki pona Maman Belvi te ezaki bala na alingana mobali ne banakala. Maman na biso copine abali ko linga kujani. Abako linga kujani ni kolia ni aliaka mingi te sulu na bomona na ye amana kolia mingi loso na misulu vera zaki mona muke bon aliaka pe mingi te pour le moment na loba na ye akuma ko associer mo ba légumes moi pondu moi nini mais nde alingane misulu mingi na loso. Merci. Voilà, merci beaucoup maman. Merci. Voilà, bon ça va toujours scotché branché na chaîne Nabino pour toujours continuer toujours la série il y a interview. Voilà, merci. Namona nanga te ibongo bolingo nazwi na pasi boye
nabwakisa Patrick mpona nini nazwi na mbeba moko te na bolingo soki mpona maloba bato quartier nde nabwakisa mbinzo mpona yoki mabe mingi na nkombo na ye lokola eza bolingo destin ya motema ende baguna ngai ya love nalemba ete ingénieur Chims Denis Mbolela Paulin Kaouli Ben Willy les Gabonais Eric Ouragan. Pourquoi bolingo nyokolaka seloko motema elingaka mingi moyibi abuki porta koti na ndako ayibane nyonso kasi atika papa na bana azwa bambongo bamillion atika Patrick Mbinzo ya Louinsa exilé d'amour sponsor à l'envers copinité chérie pousse ta langue vers ma bouche l'école qui taille avant que je tourne ma hanche 6 fois au mona sentira bolingo balatisanga utana maîtrisa motema minga mobali ya boye Constant Simba Emedo Sambi Joe Kuluma Almedo yo mokolo baki nasala bolingo no liboke na kasala pokotoli olandani na mesa weti mon amour papa Solange Solia wapi yo mon bébé papa Landry na Suzanne Blondel Binzo Flavie Panda Eric Ngidi exilé d'amour Christian Mila directeur de Patrick pousse ta langue vers ma bouche avant que je tourne ma hanche 6 fois au mona sentira bolingo balatisanga utana maîtrisa motema minga mobali ya boye Karisho Mukanda Pito Mavungu amorala yoga sukali netikra après-midi matin ma saison de nuit na sonné crame batra quartier Joseline Mbala Matondo Nabuya Nikoso bientôt le kilo Febe Nikoso Nassissé os souvent le matin yende motala musakanga na pongi na midi accompagnakanga na table toli ensemble petit bien à mangeant le soir amemelakanga surprise molanga ya champagne wikitisanga motema nazwa makanisi ya mabe te okokomi obunga lokola pio ya mbinzo nakanga motema ne prochaine obimakaka ye Kaluchi Konde Nadi na Ndombasi kuluma ya s'il vous plaît Batou du Nord nabengi yo na lokumu kwezati na respect kibo mwasi boubute Patrick toyokana malamu pengana na anta Olivier Ngonda eme Ngonda papicha makendele bapesa concert Carlos Kalonji namona na nga te libongo bolingo nazwi na pasi boye nabwakisa Patrick mpona nini nazwi na mbeba moko te na bolingo ye soki mpona maloba bato quartier nde nabwakisa mbinzo mpona yoki mabe mingi na nkombo na ye lokola eza bolingo destin ya motema ende baguna ngai ya love nalemba ete ingénieur Chims Denis Mbolela Paulin Kaouli Ben Willy les Gabonais Eric Ouragan. Pourquoi bolingo nyokolaka seloko motema elingaka mingi moyibi abuki porta koti na ndako ayibane nyonso kasi atika papa na bana azwa bambongo bamillion atika Patrick Mbinzo ya Louinsa exilé d'amour sponsor à l'envers copinité chérie pousse ta langue vers ma bouche l'école qui taille avant que je tourne ma hanche 6 fois au mona sentira bolingo balatisanga utana maîtrisa motema minga mobali ya boye Constant
Panda, Rick Ngidi, exilé d'amour, Christian Mila, directeur de Patrick Pousse pétalangue va ma bouche. Avant que je tourne en 6 fois. Au mon asentira bolingo balatisanga. Putana maîtrisa motema minga mobali abwe. Karisho Mukanda, Pito Mavungu. Amouala yoga musukani netikra. Si amoué notre mini n'attend ma saison de nuit. Ne sont mes cramés la nimala. Batra quartier. Joseline Mbala Matondo. Bientôt le kilo. Fibi Nikoso. Nassissé os. Souvent le matin, yende motala musakanga na pongi. Na midi accompagna kanga na table. Tous les ensemble, les petits vieux mangeant. Le soir, même la kanga suffit. Molanga champagne. Aurélie Wiki disanga motema nazwa makanisi ya mabete. Ukokonyo